Sohi soki ndoki ata moko amesani na ngai pona mwana na ngai toko bomana. Aiki mama mwana na ngai ya koli. Mama na ngai koko mahela mu mwana na ngai batu bakoyoka ngai sikoyo. Mado mwana na ngai yokela ngai na mboka na biso bandoki baza mingi awa. Mwana na ngai yokela ngai na mboka na biso mandoki baza mingi. Hey, mama ngana yoki menazo banga mingi. Hey, papa haza wapi? Papa na yo akei musa. Bonia ya eske na kozwata ya kosolola nayo. Chinge ya mado pardo na lingi tosolola. Mwasi yota na mokote oyo aboya ngai mado yaka yaka. Tandante mado yaka na nutosolola mwasi kitoko boye. Ningi nini mama na ngai azozele ngai na ndakula. Ngai na loti ndote ya ipo. Ndote ya mabepo na mwana na ngai mado nzambe sunga ye. Zambe bandoki balingi babotola ngai mwana na ngai mado. Helelo mado mwana na ngai ko ya lisusute. Na lingi oya lisusute tikala kaka kuna. Mwana na ngai ko ya lisusute. Na lingi oya lisusute tikala kaka kuna. Eiye mama na ngai. Ngana komi deja na nzela. Tika na komananu. Eiye mado ngai na lotaki ndoto ya mabepo na yo yangu wana na lingi oya lisusute. Mama tika boye. Ngana lingi na mona bino. Mama natikali na inerdita na koma. Ngai na sili. Siku yo na kosala nini. Mutukaka oyo akomeka na mwana na ngai toko silana mape. Fandaka na ndoko bima temado. Awa bandoki baza mingi. Na lingi babotola ngai mwana na ngai te. Mwana na ngai awa na yebi tendenge nini na kokiko yebisa yo makambo oyo. Mama ngana yo kimena lingi na fanda na bino ata ine semene. Nakomi kobanga mama. Kimewana ezali kaka ndoto. Ngana lingi na vanda na bino ata inesemene. Mwana na ngai ngana zangi maloba zambe yokela ngai mawa. Madu mwana na ngai uzokende wapi na tongoboye? Mama nganazo kende na wenze na lingi na lamba. Maka yabu anafumbwa. Teti kangai na kokende na weze ngai moko. Boye ngai na lingi na lamba. Mama okomiko bangisa ngai mabe. Oza mwasi kitoko. Merci mingi mama. Biloko ya bolingo moto akomi kolia posa ya yo mingi ezali lisusu. Oza mwasi kitoko na mona mwasi lokola yote mado. Ya mado eske okokiko pesanga ata de minute. Na lingi na solola nayo nazo senga yuzela ata moke. Te ya na sengi yoti kangai oyebi ngai te ngape na yebi yote. Ebite mwana mobali wanabanda simbaki nganzoto nanga na makanisi na ngai nazo kanisa kaka ye. Ajile. Mwana na ngai esengo yani ni boye. Mama elokotie. Pona nini nazo yoka pongite nazo kanisa kaka mwana mobali wana. Nzambe sunga ngai. Mwasi yota na mokote oyo aboya ngai mado yaka yaka. Soki ondimi ngana kobala yo. Mado oza mwasi kitoko. Soki mama ayoki makambo oyo ako sepela te. Ngana yoki yo bangu te. Kisino limbisa nga kombo nayo nani. Nalala kitepo nayo lelo osalinga boye pona nini. Kombo nanga eza mutombo. Soyez de bienvenue awande na fandaka olingi omela nini. Merci ngana komela eloko tenaza bien. Na lingi na kende pai ya biso. Madozo kende mbangu boye pona nini. Ngana lingi to solola nanu. Siye madovino. Kokende nanute. Mado. Mama ako yoka biente soki ayoki makambo oyo ngai. Mado ozalaki wapi banda tongo? Mado mwana na ngai. Mama na ngai. Nazalaki kaka kotala. Ndenge village ezali limbisa nga mama. Chichi. Nalotaki ndoto ya mabepo na mwana na biso madu. Mwasi nanga wana eza kaka ndoto kubaga eloko te. Kitisa motema. Papa Chichi soki ndoki atamoko oyo akosakana na mwana na ngai na koboma Vinyu mangadoma nengi. Yo okozala kaka yanga na tindi bakoko bayako edenga.
Mutombo tikako ebisanga boye mibali bazala kabu tikako ebisanga boye nzambe ezali kaka ndoto zwalo komu Yesu boyete oyo eza ndoto ya ndenge nini zambe na ngai makambo oyo ekomela ngate nzambe na sengi yawe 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 sala lolenge nayo yawe yawe sala lolenge nayo sala olamuki mbangu boye mwana na ngai lelo na lingi tiko monana na mutombo mpona ndoto oyo na lotaki lelo olingi kolinga te me okomi kolela ngai pona bolingo bamama ya village bakomaki kotubelaka yende mama Madonna tindi mulimo na jati nayo yaka awa epa yanga mado yaka ya bako na ngai yaka awa epa yanga mado yaka gomekanga batu bazobika lokola libala ya mboka ngai yaka awa epa yanga mado yaka Boni yo ozali etala mwasi oyo nga na lingi ozala kitoko mama. Naza bien merci. Nga nazo umela tene ye kakampo na komuna yo. Mama yo olingi obomanga pona nini olingi ngate. Mado jeteme mama. Ananu mado. Nga na lingi tena zala murez na mutombo poto yebani biente memote mananga elingi kakaye enzambe. Ini mado yebisanga limbisanga soki nasali eloko ya mabe lelo nalalakite makanisi nanga nazali kaka ko kanisa yo mado yokelanga mawa s'il vous plaît yaya nasali yo nini yebisanga mado koboma ngate pona bolingo na lingi yo mingi osalinga eloko teme nazalaki na misala ebele tango wana na yakite s'il vous plaît pesanga réponse nanga na lingi yo mingi mado mama kosalanga boye te mutombo nazo senga yo nanupesanga mikolo misatu na kanisa malamu mbangu te Madonna sengi yo mama linganga atamoke mikolo misatu eza ebele ponanga yokelanga mawa mama mutombo na sengi yo tikaboye kufukamelanga te batu bazo leka na nzela bazo mona pona yo na kolala atanase mado nasala nini po yo olinganga yebisanga mama nganazo banga mutu te ata nani aleka wanga na kobanga te jeteme mama zala kalme kosala eloko te na senginga na kenede kaka sikoyo toko monana li mado boyete yaya na kokufa mado bakoko na ngai bozali wapi bakoko nazali na posa na bino mado alekinga na mayele mama mado pona ndoto wana oyebisaki nga jambe namoni mama moko boye asimbi mbeli alingi achuba mwana nayo madomo ayebisi ngai mama wana azali mama ya mobali na yo mumsa elemeni glory pasteur olobi nini nga na koboma mutu lelo motema esuki nga pasteur yo kichochi wantipila aido yo mama mado nini nasali yo nini nzambe nagi mado ngai na memeli yo mwa biloko soki okoki kondima mutombo merci mingi menga na lingi bakado te zonga epai nayo merci mamlimbisa nga motema esuka kinga nasengi bolimbisi mama yo moninga naza ndoki na koboma yo mado kosakana na ngati na motema na ngai yo moninga naza ndoki na koboma yo mado kosakana na ngate sorry police boken pozwa ye alala na makalanga mama mado na lobby na lingi osepelisanga atamokeli ya imanga atamoko mutombo yo uza mwana mobali oyo matata nasali nini boya
Botikanga botikanga na sali nini? Bye. Hello naza bien kombanda makambo wana siko yote. Nasengi oya lobi po na lingi komona yo s'il vous plaît mado. Tetika koloba boye. Oke nako ya lobi menako umelate tikanga na lingi kolalabai. Na lingi olotanga na butu ya lelo na lingi yo mingi mado jeteme mama. Na kukufa po na yu. Oke nako lota yoba elelo ndenge olobi na lingi kolalabai. Tombo na ye. Oza wapi kosakana nangate na kozonga kaka sikoyo. Mutombo s'il vous plaît tikaje oyo ozosala na kosilika. Ngana kei. Do ozonga pona nini? Soyez de bienvenus mwasi oyo azangisi nga kolala. Nanu namona makambo ya boyete. Nasengi yo kende kolata bilamba. Madotika boye ya tozali biso mibali mutako ya wate. Olingi olia nini mama? Tikanga mutombo nasengi yo tikanga kosala nga boyete. Mutombo ngana za musika na sala eloko oyote. Soki olinga mingi tikanga na kende toko sala eloko oyo soki tobalani. Gitikanga na kende toko sala eloko oyo soki tobalani. Mado maloba oyo olobi mama limbisa ngana kosala eloko teyaka tokende na cuisine. Ngana kolambela yo atana bali yo na lingi na stress yote. Ngana kolambela yo atana bali yo na lingi na stress yote. Mado mwasiki toke. Kako yebisa nga boye, oko balanga bangu te. Tozela nano, ngapena lingi yo mingi. Yes, nakomi mobali sikoyo. Mado na yebisi yo na kolinga yo libela mama. Nzambe na bondeli yoka kolela nangai batela famille nanga batela na mwana nangai mado na mamna ye kombo ya Yesu amen. Mado likambo nini mado Tuberaka yende mama mado moto ya ba vibra mama mado ngante mama mado na lingi to solola libanda te na sengi yo tokota na ndaku. Pastor olingi oyebisa nga nini? Lelo nazo comprendre yote. Fast mosu sazalite Mama mado osakani nanga olalisinga na makala uyebinga tenga. Yellow Mama mado yo okomonanga. Ngande Chantal. Mama mado yo olalisinga na makala pona mwana na yo mado eloko oyo nga na salaki tetika. Mado nazo tinda mulimo ya nzuka kende apai ya mado kende kozwaye kende epai ya mado kende kozwaye kende nzuka mado do batindinga yakatokende. Hey Yesu na bandoki kolota nini nsambe yokela ngai mama Yesu sunga ngai. Chantal mado azali na biloko moko boye nani asali azala na protection ya makasi. Koko na ngai mikolo ebele boye oyaka ata kotala koko nayo pona nini. Koko na ngai limbisa ngana zalaki telma na biloko ya kosala mingi na koya. Mado oti wapi na tongo boye? Mwana na ngai tala mama na yo, loba na ngai, na lingi koyoka makambo nyonso, tika kobanga. Limbisa ngana zalaki telma na biloko ya kosala mingi na koya. Daru. Mado tika boye koko na yo azana makala. Tika kolela mwana na ngai. Mado tika boye koko na yo aza na makala. Tika kolela mwana na ngai. Mama nga nazalaki na koko kaka sikoyo mama tika kobangisa nga s'il vous plaît mama. Mama Chantal balongolie na makala police baskana na ngate. Nzambe nazolota izali liboma. Na yebite na sala nini nzambe kota na likambo oyo. Ha. Mama madomwa. Yaya esengeli obala okoli deja na lingi obala sikoyo. Luka mwasi oyo yo moko olingi balaye. Mira na yoki yo na kuluka mwasi kala tena kobala na yoki mira yaya na ngai ngana kosepelisa yo kala.
kende kobengela nganga bana na ngabaya awa na lingi na solola na bango nazali na masolo ya kosolola na bango. Mira na Naomi baya awa. Naomi! Omela mukozi ya mboka ibuku umela papa. Yaya na Bino David aza wapi? Hello polisi, pona nini bolongo li mama Chantal na prison? Hello mama Mado, awa tolongoli yete azali awa toko longola yete tozozela yo Nzambe nazo lota izali liboma na yebi tena sala nini nzambe Mama Lambe Amina nganga mama Mado naza na likambo munene ya tika. Mamado tika kobangisa ngaboye likambo nini yaya. de na yokinga na kwede yo na kosolola na mfumu ya mboka na biso poyende aye bibandoki nyonso awa biso koye bisate papa chichi pona mama naye okoboma alibala na yo yeye tika na solola na mfumu ingeke tusololi na nako kende epai ya mfumu kosolola na ye poyende aye bibandoki nyonso awa umela mokonzi ya mboka na biso mokonzi na yaki kaka kotala yo mbona na tuna bana bazali ndenge nini bana baza bien mesoki natalio nazo mona keoza na likambo yako yebisa ngadimo olingi mokonzi nga na yaki peko tunapona mosala nga na lingi kosala awa epai nayo tala sikoyo nga na yebio problemeza tena kubenga yo mama Lambe mwasi kitoko mokonzi kende malamu tokomona na yaka lobi na tongo tosolo la malamu nini boye pona nini na yebisaki mokonzi makambo ya mama Madote zambe na bosanaki yango koma esengeli na kende epai ya mfumu pona ko yebisa ye makambo ya mama Mado na yebite makambo nini ekomelaki nga na bosana koloba lobi na tongo esengeli na kende Mama Lambe lamuka kapisikoyo Eki okokota na makambo ya mamado na koboma yo tika bitumba oyo eza ya yote bakoko pona nini bozo eden gate pona Mado soki na bali Madote na kotika musala uyo ya kindoki bakoko ngana lingi Mado nako kufa pona Mado bosa la eloko na sengi bino haha mutombo biso to lingi Madote eske oye biso ki omeki na Mado koko na ye akoboma yo esengeli na kende kolamba polelo mutombo ayebisaki nga tato kukutana na ye umela mokonzi na biso mokonzi na biso Ingiza menanga merci mingi na babone nyonso na ngai Nzambe akombola na mungongo ya kitoko boye wow mukeba oza bien yes kende liboso kaka kende kaka ndeko na ngai banda na zelio oyaki lisusu te ya yaya limbisanga
Mama Chantal ayaki awa lobi na butu abimelinga. Aye bisinga boye soki na meki kokota makambo oyo akobo manga na bangi mingi yaya. Pastera lingi kolala na ngapo abondela pona mwana ngai emukili oyo. Na yebi tena salani ni. Toko solola lisusu yaya tikala malamu. He nanu na mona yote na kati na village na ngai. Mwana mwasi wana azanani. Aza mwana ya nani pona nini na kanisi ye mingi boye. Ye. Gomekanga batu bazobika lokola libala ya mboka. Nani atiki biloko na yawa? Nani azawa? Hello, nani azawa? Oh, biloko eza yanga. Nanu namona yote awayo oza nani? Yaya limbisanga. Ngapena ebi yote bai. Hey. Ndeko nanga lelo nakutani na mwasi moko kitoko ya atika. Mena yebi yete. Hehehe wao wanaiza sango ya malamu. Eske oyebi ata plasa fandaka? Na yebi eloko teme na sepeli na ye makasi. Yende na kobala. Bali nyonso kotala kasi mama mado alo. Mado mikolo oyo ozo ya te epai nanga. Ba apel nanga ozo ya mbate pona nini. Mado olingi obomanga. Mutombo na zalaki telma na misala ebele yango wana. Toko monana lobi tika koloba boye. Icholo. Mado na kokufa pona yo maman mado nanga. Iye mwana mwasi wana nazo yoka pongi tete pona ye. Na yebi te na komona ye wapi na kokufa. Kalala oyebi yonde na yebi saka. Makambo nanga nyonso. Banda mwasi nanga akufaki. Na linga atakosolola na mwasi mosusute. Melelo na pokwa na mona kifle moko boye motema nanga epasuki na yoka eloko ya boye te banda mwasi na akufa. Nazo kanisa kaka ye na yebite na sala nini? Problem kaka moko ezali awa azali bambula moko na mira. Mokonzi nanga makambo oyo esengeli kotala yango bien po makambo oyo esengeli totala yango bien. Paste kosakana nanga tena za pable ya koboma yondoki mwenyewe. Nga nasili na yebite na sala nini. Esengeli na zongisa mado na Kinshasa meyepe ya kolinga te. Papa na lingi kobala. Nazui mwasi oyo motema nanga elingi. Mena yebi esika afandaka te. Oh mwana nangai yo olingi mutu oyebi ata esika afandaka te. Nako bengisa renyo leo lelo pona makambo oyo. Cha motema na place moko. Papa chiti kaboye mwana biso na lalite na sengio papa. Zela mwana lala. Hello Mutombo. Bonio mado mwasi kitoko. Ganaza bien boni. Olali deja. Tena zana mbetu. Okay wana bien sikoyo yebisanga. Pona nini ozoboya naye epai na bino mado na lingi kobalayo. Ganaza avantiriete. Nanotenga na lingi obalanga siko yote yango wana. Esengeli opesangata. Eski oko kiko yebisanga pona faminayo. Na lingi na yeba bango. Na sengio limbisanga. Lelo tenako yebisa yo lobi po papa na mama bako yokanga. Mado na ngai na yoki yo. Na lingi kolala bai. Okay mama lala bien toko solola lime mama na lingi yo mingi pona yo. Na kokoma liboma mado na sengi linga nga. Yeah.
alingi mwana alingi mutombo alingi Mado kangami motema. Mado alobi nakosala nini na bolingo yo. Mutombo alingi ngai David ali batu nyonso ya mboka ya Ibuku mokonzi na biso alobi mokolo ya lobi na pokwa tokutana mwesi esengeli bana basi nyonso bazanga te. Batu nyonso ya mboka ya Ibuku mokonzi na biso alobi mwana ya mokonzi na biso alingi apona mwasi mwana mwasi nyonso esengeli ya koma kuna batu nyonso ya mboka ya Ibuku mokonzi na biso alobi nzambe alobi na kokona kokolisi na te. Batu nyonso na wana Ibuku kule mokomani daisa mutombo akufi na bolingo bolingo mwana mokonzi David akufi mpe Ngande nako zala mwasi ya mwana ya mokonzi pobo ngande mwasi kitoko hawa na mboka na biso na vila Ibuku likambo ebandi mutombo akufi motemekeni amoni Mado motemekita amoni ye tambola motemebeta ngande nde Jemima mwana mokonzi akoponanga ponga na leki bango nyonso bolingo ebandi kobeta malembe maleke Mado ekomi makasi na Ibuku mutombo akufi akei liboso te mwana mokonzi umela toye umboka ya Ibuku Mado atamboli loko mokonzi toye awapo na sango ya mwana nayo David akozwa mwasi kitoko mboka na biso kombo ya bakoko Ai molile zaliko ya moto na ngombe zaliko leka ai mama Mado mwana ya mboka atamboli na motema peto ayebi kaka mutombo kasi mutombo azali na Madonna ngai yo nazo comprendre yo tel matamoko boye nazo mona yo neti olinga matamoko boye olinga tete oyo nazo senga yo linga nga atamoke na ndimi nazala esclave ya bolingo na yo mama na yo kiyome kozala mbangu te Mwasi oyo esengeli David apona ngai ande mwasi oyo esengeli David na munya na mosi wanate na yebi na kosala nini alingi na nganga kaka ye mosusu te David likambo nini yakaupona mwasi sikoyo papa mwana mwasi wana moni yete aite ne na munya na mosi wanate na yebi na kosala nini alingi na nganga kaka ye mosusu te David amoni mwasi atamoko te hoyo asepelisi ye bokende kozwa bana basi nyonso
Nasea lisanga ya mangu pepo ya mala mwezi peli biso mibale loketo na yo ebetaka motema na ngai lokola nzembo ya butu ya kinya. Misisa na ngai nyonso ezali koloba kombo na yo Mado, Mado. Tika ngai nakangama na yo ata mokolo moko ata sekende moko ezali kati na ngai ekomi makasi koleka biloba. Mado yamba ngai nalingi kozala mombo na yo na bolingo kopelisa moi na ngai na bimisi motema na ngai epai na yo sala na yango nyonso oyo olingi Mado yekola kolinga ngai hata moke. Sani kolela soki ofingi ngai na pete ya mpongi nazongisaka na bosana te pamba te ndingisa moko na mongongo na yo ekomisaka ngai moto mobimba. Ata esengeli natika kiti oyo papa alingi apesa ngana nakotika na ngaipona mwana mwasi wana nzambe pe ngakaye nzambe pesa ngotema munene. Chikanga na lingi ngate Papa mpaka naye bisi yo moto ekopela David alingi mwasi oyo atayimo kwa ebi kombo na yete yango wana tomisunga malamu na yoki bagarde bakoleka na mandaku na biso yayanga na yebaki eloko tetika na kende kotala mwana na ngai Mado nzambe Niyo Mado bato nyonso tozalakie pai ya mokonzi po mwana na ye David alingaki apona mwasi memankambo yako kamba boy biso alobi amoni mwasi oyo ye alingite awa nazolobo bati sindi bagarde baya kokanga bana basi nyonso awa SKO oyebi makambo hoyo na ibina ngame nazalia interesete yango wana na kende kite tika koloba boye Mado mwana ya mboka ya ibuku mobali nazo tinda bagarden lisusu bakende butu oyo kozwa basi nazo tinda bagarden lisusu bakende butu oyo kozwa basi kaka mutombo kasi mutombo Siri akara biso kiyo yebike ozali na mwana mwasi na ndakunayo bimisa yelibanda Esoki oyebike ozali na mwana mwasi na ndakunayo bimisa yelibanda Moto na ngomba Moto na ngomba
ezali kolela, bato bazali kobunda. Mado, Mado, benga kombo na yo, biloko ya bolingo ezali kobeba. Moto na ngomba, mbotena bino kombo na ngaeza mira na zaya ya David Mwana Mokonzi. Bandeko tosengi bokende kwa abone na chaîne na YouTube na biso. Ai, molile zalikoya, moto na ngombe zalikoleka. Ai mama, Mado mwana ya mboka, atamboli na motema peto, aebikaka mutombo, kasi mutombo azali na biloko ya mayele mabe. Mwasi nanga na yo kiposa ya kosambela, esengeli kosambela liboso ya kolala. Ilageza likolela, ya lelo bagade bakota na bandako na biso pona mwasi oyo David alingi lala Mado bien. David Mwana ya Mokonzi, amoni Mado na nzela moko, kumona mwana mwasi wana mutema nanga ezo pela moto liyo mama atana yebi kombo na yote na sengi nzambe aloteza yo atando toponanga tosilisi makambo ya David te menazo kokisa kolala te pona mwana mwasi wana nazo bomba makambo oyo nano ngai sengeli na yeba mwana mwasi oyo azangisi nga kolala motema nanga ilingi kakaye bolingo tika na kende nano kotala David soki alali. Ay David, kolela lela te, mwana mwasi wana toko nzaye. Papa, motema nanga ezo pela moto, mobimisa bana basi wana, ye namoni ite. Mama Mado yola lisinga na makala isemene. Nalingi kobo mayote na nume okoyo kanga. Mama tusomuli mona yoawa. Yalelo okoyo kamotema yanganga. Dakenda kikotala bafie oyo bakangaki na butu alobi mwana mwasi wana azate. Siko yo na yebite. Mokonzi makambo oyo esengeli tokotesa bakoko ponano esalama na mboka na biso oyo te. Na yoki yo metika na kanisa malamu na mona nini ya kosala. Yebisanga eske bagarde bakangaki Mado po bakangaki bafie ebele na butu sunga Mado malamu te yaya Mado azali na ndaku yaya to batelaki ye malamu toyokaki makelele mingi menzambe azwa lokumu nga mwana mokonzi yako ikoboya ngatekaka boye esengeli na kende epai nganga sirene apesa ngakisi ya bolingo Davide olinto oboya nganga nde mwasi nayo oyo okobala na lingi yo mingi Davide ngande mwasi oyo yo okobala yaya tikanga na zongo ndako na lingi kolamba nanu tolie eloko te toko monana lobili
Bazwaki biso na butu lokola ba esclave me David aboyi biso alobi amoni mwasi atamokote oyo sepelisie. Awa balingi tozonga na mandaku na biso menga na lingi te na lingi nanga Davide. Yaya tika ngape na kozonga nanda kote po mama na papa mabayebike Davide akobalanga. Ngana kokende epai te naza kaka awa. Awa tozolia bien na kolala bien. Tozo sala te. Molimi ya molili. Mutombo sikoyo ukomi na makasi mingi hata nani yako bundana na yote ozala papa kaka sikoyo o mwasi na Sheriti kaboye nako yoka malili. Kotika ngai te ma s'il vous plaît. Nalingi yo mama tana yebi kombo na yote. Papa, namoni mwana mwasi wana na ndoto papa kombo naye bandi na emnabosani yango oro nzambe yokela ngamawa papa loba eloko na kokufa. David ezala na maîtrise kokoma liboma mwana na ngai mwana mwasi wana tozo luka ye boyebisa mokonzi na mboka na biso molili ya mabe ezo ya esengeli David ya bala mwana mwasi wana bangu mwana mwasi oyo aza mosikate azali kaka awa na mboka na biso bakoko na mboka na biso basiliki mokonzi basungi na mboka na biso balobi esengeli David abala mwana mwasi uyo David alingi mbangu po molili ya mabe ezoya na mboka na biso oyo madokende kusumbela nga biloko yako lamba na lingi kolamba ngana lingi kokima awa na ndaku esengeli na kende koluka mwasi oyo ngana lingi po nazo lala lisusu te. David leki nanga soki osali boye papa akoyoka biente poyonde mwana mobali na famille na biso kosala boye te. Damira na yokiyo umela mokonzi ya mboka na biso ibuku yebisanga nanu kombo na yo nani? Kombo na ngai za Mado. Oza na kombo ya kitoko. Mado yo ofandaka wapi? Ozo kende wapi? Nafandaka na aveni labwe. Mama atindinga na wenze nazo kende wenze. Mado nanu na mona yote mingi hawa. Na lingi kosolola nayo poko tala yoboye oza mwasi kitoko. Pesa nga program nayo. Program nanga naza telma na biloko yako sala ebele. Tokoki komonana lobikaka na plus oyo.
madoko kamwateyo oyebite nini ezoleka na mutu na ngai. Moko esengele na mikendele kuna ndenge na sengaki mosala na kende kosala neti na lingi kaka mosala meoyonga na lingi eza kaka mokonzi meoyonga na lingi eza ye mokonzi na lingi ye mingi ya kotambola na posa mobali nyonso kotala kasi mama mado aloba tikae ngai mama troublemaker mama mado za biloko Damira na Yokio tikana kende hata kotambola pona diminiwe makanisi na ngapo na kukufa pona bolingo. Mado zwa bilamba wana kende kosokola yango lelo ngamoko na kolamba biloko oyo osumbaki mekende yaya kosokola kaka sikoyo mwana na ngai. Na lingi mwasi mado abandaka kolata kitoko makasi na lingi yo mingi mado na ngai. Videnga na sili na yebite na sala nini Nzambe yoko kolela na ngai Zambe nanga na pesa yoni o mondi yawe sala lolenge na yo sala na madona lobi bersi mingi Zambe nangai wanaeza mungongo yana niesi na yoka kiyango mena bosani yango wanaaza nani mama mado aloba na lolenge ya pasi yawe sala lolenge na yo sala ya village bakoma kiko tubelaka yende mama mado namoni yo lisusu talanga mama limbisa nga yaya yo ozala nitikanga na yebi yote tikanga zela nga naza Davide na lingi kosolola nayo s'il vous plaît yaya zela yebisa nga ta kombo na yo kosala boyete mama kombo na yo nani yebisa nga ta kombo na yo kosala boyete mama kombo na yo nani mama mado yondeli kambo ya kotambola na posa mobali nyonso kotala kasi mama mado aloba tikae mama trouble kosalanga boyete okobomanga nga nalingi kosolola nayo Zuka oke na yoki yo lingi nini epa inanga ozo bangisanga banda na monayo mokolo wananazo lalate s'il vous plaît yebisa nga ofandaka wapi na lingi kosolola nayo antetrepose mama oh jalason na esika ya mapuba tu nyonso bazali kobina mado tosala ndenge nini pongana na lingi yo mingi na lingi tosolola malamu awa na lingi na kende kotikayo epai na bino na moni olati bilamba ya ba prince oza prince okay ya yel tikanaza Claire na unga laza na mutu oyo na lingi na ngai ye bomekanga batu bazobika lokola libala ya mboka ayebite nini ekome linga na lingi nanga mutombo memokonzi ya kotika nga pambate zaoni mboka oyo ekobomanga mamumwe esengeli na kimana muka oyo pona kokikokufa boye te Nzambe na ngai nase alisanga ya mangu pepo ya mala mwezi peli biso mibale loketo na yo ebetaka mwana mokonzi David akufimpe nga mutombo na lingi mado mingi esengeli na zonga na mboka hapo na ibike mado akomikoluka nga Davide soki amonite mwasi oyo azoluka nganako umela te esengeli na bala yo mado mado yo mwana oyo oza wapi mado ako bina bitambola tambola zela papa nayo azonga mado oza wapi ngai mado na yebite na sali nini na yebisi ata mama na papa te ata mutongo na yebisaki ete
esengeli na kende lobi kosolola na madonga nde mokonzi ya mboka oyo esengeli na balalage iko balakaka sikoyo bana na ngai ba Davide na mira bazwa bandeko na bango mosusu Mbona yo na bolingo Papa Chichi mobali na ngai mwana na biso mado azomona na tena lukie mingi na bandi kobanga. Mwasi nanga yonde mama esengeli oyeba plus mwana na biso azali. Benga mama lambe tunaisoki azali kuna. Benga minangaya ya awa poto solola. Na yebite soki anita aide kinga naba business na ngai. Oyonde ndakuna ngai awa makambo wembo katikali na mboka. Nanuna yebi wa mibalite. Batikanga. Memotema nanga elingi kaka mutombo nzambetalanga. Hello mama lambe. Amina ngai boni bino. Nalingaki kaka kutuna. Soki mado azali kuna epai na yo. Hello mama madonga na zabien. Te mado aza awate. Eske obengie atana telefone. Nga na sili na yebite na sala nini. Hello Boniata. Bien Anita. Sabalu bakabanda okenda amina ngai na koya lobi tomonana. Yakatongo tongo tosolola business na ngai zokende ndenge nini. Tayo moko tikela kinga misala ebele. Me business na ayo ezokende bien okosepela. Okosepela, na lingi kolala, lobi na tongo nazoya kuna mado, mwana mobali wanazalaki kotunayo mingi. Limbisanga yaya, na lingi atakoyoka makambo ya mibalite awa na kimimboka. Yaya tika. Nga David lobi nazo kende kosolola sikoyo bie na mado na koforce yete po alingangame na yebi ya kolinganga. Madonna sengi nzambe apesa yo bolingo mingi ponanga. Yonde mwasi motema na ngai elinge. Esengeli na benga papa na mama me na yebi na sali bienteme. Esengeli na tala na numa kambo mosusu. Nzambe zwaloko mu mado azonge Kinshasa po bandoki balinga kikolia mwana na ngai. Me azongi na ye atalaka kibisotenga na sepeli. Oh mado na ngai. Nasumbeli yo biloko mama yambanga. Natali eske oyoki makambo oyo David alingi kovala mebana basi nyonso awa alingi atamoko. Ya yatika na yoka kiyango mwana mokozi David apona bolingo akokufa pona bolingo David azana kindoki oyo zabamba te. Madote oyo ezali kitoko. Oyo ezali ndenge nani gakosalela yo. Tinga mamado okobo mangana ba vitamia tongo boye. Wani koluwa boyete papa esengelo lia poyonde papa ya fami. Zina singio linga ngape. Na za mwasi na lingio mingi talangai malamu. Te talanga bien. Eske na koki kozala na yo. Yoka bien na lingi koboma yote. Kita libanda. Ngana koki kozala na yote. Kita wana lobi tala libanda kaka sikoyo. Longwa awa. Ngana koki kozala na yote. Kita wana lobi tala libanda kaka sikoyo. Longwa awa. Biloko oyo na pakolio Prince David akolinga yota abali mwasi mosusu. Koko na lingi Prince David atalanga mingi alinganga mingi alala tesoki ameli mai amona kakanga. Ngande na kozala mwasi ya David mokili elinga to elingate gande na lobi wich. Wanande koko na ngai Prince David ako balayo zala kalme yomoko okomona. Eske oyebi koko na yo mado azongi Kinshasa. Naibi elokote. Mama ado asakani nanga mingi. Mama mado asakani nanga mingi. Prince David akoki kosalanga boyete esengeli ya balonga esengeli na sala eloko Prince David akoki kosalanga boyete esengeli habalanga okokufa pamba. Nani akoki kolinga yo?
Akoko na sengi bosunga bolingo na ngai na madosoki bosali boyetenga na kotika kindoki pona lingi na ngai yende mwasi oyo motema na ngai elingi soki esengeli na sala ba sacrifice na kosala yango pona lingi mado mingi. Linga biso to lingi ete esengeli otika mado soki toyoki le lisusu pona Prince David ngana lingi yona kokufa pona bolingo nayo okobo mangavi tala ya lokondi mateo bla wasi pamba tengai na lingi yo Luwante jante Yayuda dunai Rodala nya tiki kanga tika kosa lokolo sai ko motema nanga naloba ke pole na lingi yote na kolinga yote boys pamba tena lingi yo Mado ngai mutombo na lingi yo mingi mama na yebite soki ozali wapi. Mado na ngai na sali yo nini soki oyo ezali pinisione koki nango s'il vous plaît. Yaka mado mama nazo zelayo na place oyo moko yebisanga na yebite soki na komona yo lelo. Mado Mokonzi David azomonana te banda tongo azomonana te mwana na ngai David azali wapi bokende kolukaye kaka sikoyo bokende mwana na ngai David azali wapi bokende kolukaye Nasea lisanga ya mangu pepo ya mala mwezi peli biso mibale loketo na yo ebetaka motema na ngai lokola mzembo ya butu ya kimia misisa na ngai nyonso ezali koloba kombo na yo Mado tika ngai Mado Mario okozonga kaka awana lingi makila na yo nazo lata nzoto ya moninga ya Mado na kenti ne kozongisa ye
Mado yo okozonga kaka wana lingi makila na yo. Mado okozonga. Elela mbonio, tokota na nanda kutosolola nante. Mado yo onene piboe mabete. Kokende na gymnastique. Mado onene pi mingi yaya. Anitanga nazana biloko ebele ya kosolola nayo na ibite na banda na nini? Awa mutu nangaye zo ya sala biente. Mado na yoki yo makambo nyonso holobi, menganako yebisa yo boye moninga nangai yo kanga. Ozanano museka nano oyebi mibali te. Madozonga obala mobali oyo motema nayo elingi tikaboyeko. Yoki mutombo alingi yoyope olingi ye madozonga bobalana tika kosala lokola oza mwana. Ebi mosala oyo nga nasalaka nazo sala musala ya kidumba mobali atamoko te oya lingi kobalanga. Madoyo misunga nzoto nayo Troya ya fongolela ata mobali moko nzoto nayo oyoka elengi. Anita ebandeli obandaki bien mena suka obebisi. Mengana yoki yome anita tika kindumba hoko kufa. Bali oyo akobalanga ndi akomona nzoto na ngai. Na kozonga lobi menenazo banga mingi zambe sunga ngai. Meyo komi kolela ngai pona bolingo. Ba mama ya village bakoma kiko tubelaka. Yende mama Mado. Moto ya ba vibra. Bazobika lokola libala ya mboka. Mokonzi bakoko balobi sala bangu David Abala soki abalite makila ekotanga. Biso tozolukaye botika kobangisanga. Boko bangisanga te bona mwana naga. Luka mwana mwasi wana pula kusunga mboka oyo. Bakoko bakosilika. Kozo sala elokote molili ya mabe ezo ya sala bangu David Abala. Yonde mokonzi pe yonde papa ya David sala eloko. Mado mwana ngai yo ezali ndoto na zolota to ezali ya solo mwana nangai Mado Mwana nangai eile elamu. Yebisa ngai yo hozongi obengi atangai tepona ko yebisanga Mado nangai. Mama limbisa ngai sengeli na yebisa yo verite. Nazana mwana mobali mokoboye oyo tolingani. Alingi kobalanga. Nonto. Mado yo depuika yo okomi na mibali. Mado yo kakite ndoto oyo na lotaki yo mwana hoyo. What? Mama limbisa ngai mama. Ezali kaka bolingo oye salaki ngai boye. Ndimela ngai mama. Kilio yo Mado alingi kobomanga nzambe pona nini ngai nasali ni na mokilio yo. Mokilio we Mado alingi kobomanga nzambe mbepo na nini ngai nasali nini na mokilio yo. Mwana nangai David na yebiki ozobela oyo nyonso pona mwana mwasi olala kilibanda. Nzoto nayo nyonso esili David olingi kobomanga pona nini? David waye kalate talandenge olingi kobomanga pona nini? David ngai papa na yo nalobi zala kalme tokozwa kalate mwana mwasi hoyo olingi.
oko yako kufa otiki mokili oyo zala kalme tokozwae kalateta. Kotala kasi mama mado aloba tikae ngai mama troublemaker Steady. mama mado Mama lambe moninga na ngainga na kufi mado azongi mekozonga na ezali ya malamute. Mama mado tika kobangisa ngaboye mado asali nini cha moto tema esika moko yaya nde boye bisanga. basusu bakomi koyoka soni mosusu akomi mobulu mama jalason Anga wadonga naza na confiance tena batu ya mboka hoyo. Hey. Bazali kobina ngoma ebeti taka taka taka. Ngande mama mado mwasi ya papa chichi mosusu azali te. Mama mado azuinzela motema ebeti lokola Mama mado zala kalme ngai na kokikosolola na ye azonga na Kinshasa kwa wako konaye Chantal azabiente. Merci mingi ya salaka kandenge wana mado yonde likambo ye akotambola na posa mobali nyonso kotala kasi mama mado aloba tikae ngai mama troublemaker mama mado za biloko te biloko ya bolingo moto akomi kolia posa ya yo mingi ezali lisusu te mama mado basusu bakomi koyoka soni mosusu akomi mobulu mama jalason na esika ya mapu batu nyonso bazali kobina ngoma ebeti taka taka taka. Esengeli na kende epai yanganga poa pesanga biloko ya koche la David alinganga. Na sengi yo opesanga kisi ya makasio nino liko eko edenga pona David alinganga poa sawa soki osale eloko te na kobo mayo. Nga esengeli prince alinganga sala eloko. Nakufie. Mama mado ngante mama mado mosusu azali te ngomekanga batu bazobika lokola libala ya mboka. Mama mado aloba na lolenge ya pasi yo olingi kolinga te me yokomi kolela ngai pona bolingo. Bamama ya village bakomaki kotubelaka yende mama mado moto ya bavibra. Mama mado ngante mama mado mosusu azali te ngomekanga batu bazobika lokola libala ya mboka. Koyaka lisusu awote soki mama moni biso akobetanga mama sepelite. Ata mama abeta biso nyonso ngai na yonga mutombo na koko ya kaka.
tika na kende hata kotambola moke pona koki kokufa pona makanisi mado oza wapi mama na lingi yoti naliwa na ngai ngado bolingo eko bomanga injambe yokela ngai mawa mado nzi bakoko ya mboka na biso batindi ngapona David makila makila ekotanga na mboka oyo esengeli David abala bangu wana ezali maloba ya bakoko esengeli makambo oyo esaleme bangu mado mokolo wana na yaki place oyo yo moko yebisanga meo yakite mado talanga mama mokolo wana na yaki place oyo yo moko yebisanga meo yakite mado talanga mama David limbisanga nazalaki na ba problem tika kolela ozo salanga biente David nazana mutoe na lingie memotema na ngai ezo salanga ipasiki na yoki yo mado oyo nasengio mama changata na plus moke na motema nayo nasengio mama changata na plus moke na motema nayo David David makambo yo zoloba na koko kisate eske makambo yo zoloba eske ozo comprendre yango okubomanga mado soki opesinga motema nayo ata hoye bisinga keozo solo na mobali wana problem te tenga na lingi ko sebelisa yo na lingi ko force yote mama na sengi o lingi ngat mokeli okay na yokio esengeli opesa ngata ine semene pona kanisa merci mingi mado na kozela na ngai kanisa malamu hey ngai mado nakosala na koyebisa mutombo nini nakolinga nani engai David alinga mutombo alinga inalinga nani nzambe David ayebisinga komiboma pona ngai na yebite na lingi nani na boya nani tika na ndimela na ngai David na tala nani alingi ngai makasi Mama mado azuinzela